Fièvre jaune, ezali maladie oyo et outaka na virus oyo epesa makana mutu à partir ya kuswama ya ngungi ya mwasi na kombo ya Aedes aegypti. Ba symptômes to signe ya fièvre jaune ezali kolenga, fièvre, ba douleur na ba misuni ya nzoto, mutu pasi, kozanga appétit, ba nausée pe kosanza. Okoki pe kobima makila na zolo pe na munoko. Soki omoni ba symptômes oyo esengeli te omela kisi oyo ezali na ibuprofène to aspirine. Esengeli plutôt okende na lombango na centre médical ya pembeni. Soki ofandaka to pe ovisitaki esika oyo bato bazali na fièvre jaune, ezali malamu mingi omibatela na kozwa mangwele. Esengeli pe oevite koswama na bangungi ya fièvre jaune. Ngungi aswaka mingi mingi na tongo pe avant butu ekota. Ngungi afandaka nzinga nzinga ya esika oyo abotami. Abatamaka mingi mingi na bisika ya molili, sima ya ba plante pe banzete ya mikie, na kati ya bandaku, akoki kobatama na se ya mbetu, sima ya ba rido to na douche. Nandaku, tia ba kiyungulu ya mabende to pe ya plastique na ba porte pe ba fenêtre po na komibatela. Kangaka ba porte pe ba fenêtre. Tia ba moustiquaire na mbetu pe ba chambre selon ba instruction ya ba agent ya santé. Okoki pe kosale la batterie to diffuseur électrique oyo ezali na ba tampon, oyo ezali na insecticide pe pulvérisateur ya insecticide. Na tango ozali kosala musala libanda, okoki komibatela na kolata ba chaussettes, pantalon ya mulai pe chemise ya maboko milai. Ekozala malamu soki bilamba yango ezali mwindo te. Okoki pe kotia kisi oyo ebenganaka bangungi na bisika ya nzoto na yo oyo ezipami na elamba te. Bopeto ya nzinga nzinga ya ndaku ekozala malamu soki esalemi elongo na ba voisin na yo to bato ya communauté na yo. Kopetola nzinga nzinga ekozala koevite ba mayi efanda esika moko nzinga nzinga ya bandako po yango nde ekoki kosala ke bangungi bakoma ebele. Longola ba pneu ya mituka oyo osalelaka lisusu te. Lokota ba salite ya poubelle pe tia yango na ba sac to na ba cantine oyo okanga makasi kino service ya kolokota ba salite ekoleka po na komema yango. Soki service wana eza te, okoki pe kotumba to kokunda ba salite na yo. Longola ba bouteille vide pe biloko mosusu oyo ekoki kobomba mayi to pe tia yango face contre terre po na koevite ke ebomba mayi. Change mayi ya bandeke kosokola tope na ba pot de fleurs na yo mingi mingi. Petola gouttière na yo po yango ekoki kobomba mayi. Tia zelo na se ya ba plante oyo ezali na po. Salela chlore na piscine po na koboma ba maki ya bangungi pe bana ya bangungi pe kogarde piscine na yo propre. Zala sûr que ba réservoir ya mayi ya propre po na emelama na bato ezali bien fermé. Kata pelouse na yo pamba pamba. Tosala biso nyonso elongo po na kostope kopanzana ya fièvre jaune.